Shalom, bonjour, bonsoir. Shalom, peuple de Dieu. Eko dépendre na herbe landa vidéo nanga. Yango na pesi déjà bonjour, bonsoir. Abonnez-vous massivement na Marie-Grâce Taylor TV. Marie-Grâce Taylor TV. Wana vraiment yaya leki mwana ndeko. Na yesusu. To solo la Bible. Émission to solo la Bible. Bible est le banabiso nini. Bible les autres talisa biso nini. Na yé sur ba chrétien. Abonnez-vous massivement. Marie-Grâce Taylor TV. Partagez massivement. Merci. Likez, commentez. Toyebite tozo yekola. Ceux qui vraiment peuvent s'encourager, ya encourager. Et ça, biso bietika commentaire. Ils ont vraiment bien. Maman, papa. Kozape vidéo te landa. Na lingina lobasi ba chrétien. Ebele to ganga. Je suis chrétien. I am a Christian. Naza mo Christo. Je suis chrétien. Naza chrétien. Naza chrétien. Chrétien. Est-ce que chrétien akoye ko ganga kaza chrétien? To misala na ende ko lakisa kaza chrétien. Ngana tangi na Bible. Na moni na Bible. Ba apôtre ba bibenga ki chrétienté. Ba apôtre ba ganga ki te ke baza ba chrétien. Ba miganga ki te. Mais batu batali balobi oh mais batu baza na comportement lokola Christ. Baza motema malamu lokola Christ. Balimbisa ka lokola Christ. Ba pardona ka lokola Christ. Balinga ka lokola Christ. Baeda ka lokola Christ. Bazo sala makabebe lokola Christ. Baza rancune te lokola Christ. Ato fingiye. Oui, akoye ko silika parce que Bible lobito silika mais azate ke non na kanyango motema lokote na lokola Christ. Bazate ke bavanda kaka wana pona kotonga batu lokola kotonga batu. Bazate ke bavanda kawana pona kaka ko critiquer batu. Bazate ke bavanda kawana pona kaka ko juger batu. Non, parce que même Christ a lobi que non, na moi si wana oba ngeba bambeli banga alibanga alobi oba ngeba bambeli banga bi même ngana ko condamner ote, na ko pour juger ote kende. Sur le bateli ba caractéristique wana nde ba bengi ba apôtre ba chrétien. Menga na ota la caractéristique, Nathalie yo caractéristique exact. Les loups chrétiens, tout comme on je suis chrétien, naza chrétien, naza chrétien, naza chrétien. Et l'eau comme on a qui christianisme na biso ezali sous-souté. Si quand on a tant au Bible et lobby, même si on a combo nanga, peut-être yango on les a mélangés, tout comme une confusion. Pour mutomi benga chrétien, naza chrétien, zo ganga kanga naza chrétien, te Christ. Cause la chrétien wana yum tolobate ke naza oza chrétien wana cause la chrétien wana batunde bakomona ke yoza chrétien na bete no lisolo na musala sala munde komo la musala na ye donc a sali plus de 3 ans et demi OK 4 ans si konde komo ka ndeza la casa ina ba prière ay ko comprendre ba prière diable ayaki ko tenter na nzela ndeko moko boye wobi ka baka ndeko abaka seigneur sunga ko parler ka langue ndeko la penza ye ay penza ko ndetu baka frère B ay ko tungisa sœur E mama abandi ko mena c'est ça et oui que sœur E tension mati ake kaka ki ko senga pa manager mo parce que façon kendela ki na kangelongi na ko senga ka maîtriser oui que manager mo babi que non ba ay son pardon bo tianga na kisa na place nsusu babité toko ke tio ça na place nsusu mais yo nan to mona yo na kanda na ko kangelongi bo été eza nini abina na posolo bango te botanga kana ke pesa msu please babi non to yebio so ezaki na ngota mtu mususu mais yo non a expliquer bango problème babi te zonga kendo sa place na yo mutu wana Paris ça il fallait que non ye azala ke a contrôler place wana mbala mo babine non yo contrôler sur place ote pour la batali comportement de quoi non à se présenter penza que non donc bako ba que non aza chrétien
chrétien comme obelela naza chrétien ngana sambelaka ezomona na te bisala wana ezomona na te misala na ke yo sambelaka ezomona na te ke misala na eza chrétien oza chrétien bapôtre baganga kitiki bazaki chrétien bapôtre bato nde bamonaki yo chrétien soko kangi kanda ovandelaka bakombo bato so bakouple mikolo mona baso bavandeli bakombo ya bato bavandeli bato baza baeleve oye ye peut-être aza na kisi ye desa bungi nzela ye te ye pe na moni ye pe moni ndene te nzela nzambe aloba na yo bondela mpona ndeko no wana bungi nzela nzela nzambe aloba na yo bondela mpona frère wana bungi nzela parce que diable pas azoya confuse biso po ba oya nzambe tokaisaka bakomi ya diable siko mutu ba bible lobi pe toyeba bona ba fruit na bango tabu siko mona otala mutu fruit eza te mais yo lokwa ko yoka kika bato ba réseaux sociaux lekaki alikote na to na imagination na biso to lotaka ba imagination na biso to lotaka masolo to betaka to lotaka ba masolo to betaka to lotaka ba imagination to lotaka ba sentiment na biso ba émotion na biso et travailler na ndoto. Même chose penza balobano na ndoto siko chrétien muto amibeli la teke naza chrétien na sambelaka te emona na nde na misala mopaga nazokandela mutu pa bomisa ye chrétien pa zokandela mutu pa bomisa ye mais bible ezoloba na biso okolongola pema o nzamba pesi te chrétien naza chrétien obelelaka naza chrétien même ezomonana te ki chrétien na yo emonana na misala chrétien qui jalousie dossier qui jalousie des autres et niveau qui jalousie te toi ba chrétien te toi dans nzela ya kokoma tozolinga tokoma ba chrétien mais non tokomi te au monde apôtre Paul albaki non naza nzela chemeza moulaye te maintenant na comité biso pe oui tokendaka ba église mais toza na nzela kokoma ba chrétien dans to comité po apôtre l'air Saint-Esprit qui tele bango l'air Saint-Esprit qui tele bango to mona ki Saint-Esprit qui tele bango to mona ki banda ko parler en langue bato pe bazaki na bango ba okamo teleso ba munoko ba bango Saint-Esprit qui tele bango te bango bakulu bango ka nini ko ba yesu ba munoko ba kumuna ko kamwa ndepe belé to kenda église to kamwa ka ba chrétien to non nzela ko ma chrétien non to komi chrétien alors moi yo muto benga mi chrétien misala emonana malobate misala emonana penda ke noza chrétien nzamba ko pambola yo. Vraiment, on est aquí Marie Grâce, abonnez-vous massivement à Marie Grâce Taylor TV. Tout le but est que silikate bi bezo permettre que silika mais que sumukate. Kubate que non so silika kinde ulongolo ki chrétienté. Toujours ba caractéristique ya ki christianisme, il faut emonana ba caractéristique ya kozala chrétien emonana kat na yo eza vraiment bien esunga biso. Makambo mono maîtriser te ko ya otama lobate que non te ya sali boya zo sibote bomba na yo bondela na yo. Bondela na yo même bible le bito bondela pour la banguna na biso siko yo nguna na ote frère na yo soit disant frère à Christ ça va Christ on le critiquer c'est mieux que au bondela monite so mono bondela te betango kara kotala note ko yo kango te leka na o mupandi donc yekuta koma bo na koloba te na koyoka te na kotala te naza déterminé na makambo oyo yanga oya ko prier zali ko prier ye to lo ba susu te oui na préféré natala mutolo ba minga sumuka kebele alors na préféré natala pona sumuka te ulina loba na yo sumuka donc c'était ça moi kaka moi mukie ko loba na ba chrétien za chrétien komi bele la te ko za chrétien ila ki sala misala na yo ke no za chrétien nzamba pambola bino wana ezala ki Saint Marie Grâce. Tokutani lisusu mbala sima abonnez-vous massivement à Marie Grâce Taylor TV. Toza vraiment la posa bo s'abonner et belé et ça la biso bien. Nzamba pambola bino wana tokutani mbala sima chrétien zala peda chrétien limbisa pardonner linga bosana
continue chemin na yo tokutani mbala nsima. Bye bye.